Ba mama bomo na ba papa bat nyoso o balanda Bevin TV lelo tolamba dongo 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 na biso yango yo tozana besoin pona kolamba dongo dongo na zana besoin ya matungulu na zana besoin ya ndembi na ai na zana besoin ya tomate tomate ya mbuma na zika mbuma moko na zipe moko kaka ya pepper na mbisi na nga ya waka waka deja na mbongisa ndeka nga na sala
Tous en a besoin ya muscade. Tous en a besoin ya feuille, mungwa na huile na biso. Donc huile na biso, après tous en a d'équipe na biso ya pondu. Kande na bande la kamikonyo sa soki o sale la ba kibte komi tumusate o suki kaka na mungwa. Donc ba o balambi la ango ba tie ba o balambi la rate o tieno ka mungwa. Les problèmes étaient non après la zipiki on finit qui bloque on a la zui dans moi il faut na yé nango na ah il faut na longo lango mitu nango donc business to ebi ke dans moi bah lia kango na mitu te donc na wandi ko longo la mitu après ko longo la mitu nde na ko sokola dans moi nde na ko kata dans moi pour la dongo na lingi ba sort oyo et moi mi kousse oyo za kitoko pour mi sous za awa za mi kie mi lai moi vert makasi wane za makasi za bien te so lingo la madongo kitoko fo osomba oyo donc ah pour na bato bazana Brighton na Taj Mahal te bosoma na Taj Mahal te bazana oyo ya bien te ou bien OK papa Arnold ou bien osuki na awa na Leo sur road kuna pe bazana ngo ya bien nga na sombi kuna na leo surod. Donc bon mon na kutuka na video ne na kende na shop nenge na somba ki. Donc to soko to kata bon to continue après. Na sibisi kolongo la mitu nyonso na sisi ko pona soko la ngo na zi passoir na nga na cheboye. Pona za na besoin mai o na wano chokola et pita na semba moko. Ndeka basokola ndeka basokola salade non na sa ngo bongo na simbi moni mai zo kita direct na se ozi vraiment tan na yo ya sokola sokola ngo vraiment bien moni wisi na magasin ko sokola bien na zo sokola ngo non la sécité je crois non tant au awa la passer sans oil avec la même morceau la tango na moi main qui na gati oye ba pour aller na chez maina sans wana non la sokoli ango la sécité le sokoli ango la tche awa na linga banda ko kata dongo na ngana ko kata muni na chimo mai mukie awa na kati ya san oyo eza pona kata dongo na ngana moko na kata ngo 3 parties muto na muto ko kata ndenga lingeli nga na kata ngo boy to lelo na kata ngo 3 parties na kata soki eza mokie na katika D so eza mwa molai na kata ngo 3 parties donc yango bamama botala ya mikie na kati D ya mwa minene na kena ngo 3 video ya sika yango ekoti bamama bokota bapapa no trésor merci na ndenge osabonaki na sepeli no trésor ou la singa vraiment qui aux allées donc merci na nos trésors merci na batu nyonso au baza ko s'abonner na ba on a ébité merci vraiment donc tolanda masolo a bien na Belbin TV musika ku tenir par hier quand na Belbin TV ska boza ba lobo kwa danger ba makusa bien ma revenir sa malam awa tozoko bana okata dongo na wakata ngu na kata mai. Dongo na mai wana. Ya ngu na wakata dongo. Na ngu umoni na wakata na kata mai. Na sokola ki dongo. Kande na bandaki na nga kusa rappel po na mututu a comprendre vraiment très bien. Na lungula ki mitu. Après que l'on la mitou na sokoli na passoire po ekita mai kita na se na boko sokola na bassin po mai vanda ka dans sokandi ba sokola salade
Donc, la présenta qui est piste nanga ou toko sale la. Donc, toko kende ka avec étape par étape. Bon, comprendre kaka. Ndenge, place toko kende. Ti blo kon amso. Eko bela. Donc, ba o non ou ba s'abonner te. Boya, boya. Pour ma kamba bien ezali. Donc, boya e belé, belé, belé na, na ben si bino. Boya ko s'abonner na Belbin TV. Koke mousika koutoute. Ka awa. Donc, on va bien aller, hein. Na silisi kokata dongo dongo nanga yango yo. Na silisi kokata. Donc, yango na tie na sani. Donc, on va passer ma boko ko ezimwa zeya ya dongo dongo. Na silisi sikoyo na kozwa nzungu nanga. Na mema yango na recho. Sisi kokata siko na binzungu. Na yena nzungu na biso na recho. Kane na wala. Pona recho. Na fongoli. Na che nzungu na biso na moto. Donc toza siko na besoin ya huile. Voilà. Na che huile nanga na moto. Nous avons besoin ya biloko nanga oyo pona ko banda kulamba dongo dongo na biso. Na blo nanga nyonso sale yango oyo. Na minute na zela huile nanga ezwa moto. Na profiter ko sa la rappel ya ba épices nanga pona dongo dongo na biso to bandaki na ko somba dongo dongo sokoli okati yango après ko kata dongo dongo nga la kati forme oko kata forme nyonso lingi après to za na besoin ya matungulu to za na besoin matungulu na biso to za na besoin tomate mbuma. Tous en a besoin ya ba pepa. Tous en a besoin ya mbis. Ya ail na litungu. Tous en a besoin ya kibe manji. Fey. Na moustache. Bon. Après, ma bandi na moussa. Ma tini ou na nga la moto. Ma foute za moto ma kasite. O nazi ma tungu na nga na che. Na moto. Na obalu lango. Ma tungu. Na moto. Donc, na si explikate za clair. Huile d'olive kakate. Oui, nous sommes au moutonnement au salé là. Salé limenga, n'a préféré qu'à huile d'olive. Mais huile et ça, moutonnement sur huile au limon au salé là. Au salé limenga. Mathieu m'a tombé. Ma moto. Après, n'a eu de tomate manga. Mathieu. Ma moto. Na batisi ndembi na ai na nga na tupaki na che na tupi ba pepa na nga na che ai na bandi ko balola ba ipisi na nga o nyoso na sali ndembi tomate ya mbuma ba poivre nanga na litungulu nyonso yango boboni na tio nazo balola po ezika te bon kosalela lutu ya libaya eza important. Balou la moni n'aimé et baissé déjà plutôt bon les fils n'en a la tête
Après, on va faire un peu lamba nande mususu me kape oyo nga na lamba donc on a bon ainsi des feuilles nga na che muscade ndambo na baloli na kotwa de kid nanga na tepe na kati ya sauce nanga ya dongo dongo mutuna mutuza na ndenge na ye alambilaka nga na lamba ka boye na lamba ka dongo dongo nanga boye ba dongo dongo eza ba sorte ebele ba misusu ba lamba ka ya bicarbonate ate bicarbonate na kati ya dongo dongo nga na tala bicarbonate te na lamba kango boye eza ba sorte ebele okokolamba pe ya dongo dongo ya okalinga nga na taka boye ntango natie kib apre nazwi mbisi nanga na che soko oza na mbisi te obie olingaka kolamba dongo dongo na mbisi te na etape oyo ya mbisi yo kotya eloko te obaloli kaka sauce na yo ebela sauce nanga yangoyo natie mbisi ezokoka ezobalola esangana esaebia bamama bokota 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 ya sika eye lelo e ya sika ekoti na Belvin TV dongo dongo donc mama Steffi moteme na papa Bosco dongo dongo yangoyo donc yangoyo deja naosala baluba bazali awa bata bandundu baza bakongo po biloko ekipasi bekolo te ekoma bekolo nyonso baluba bata bandundu bangala baswahili bato nyonso bokota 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 ntango esali boye sauce na ngai esali boye elembi biloko nyonso elembi mbisi matungulu tomate nyonso oyo nalakisa ye bino elembi sikoyo nalingi natya dongo dongo na nga ntango mosuku bapona nini otaki na mai ngai natiaka yango na mai apre naozwa ngo kaka ndenge eza boye naokalinga ngo te na mai nango na sopi mai wana so otali eekita na mwa zei na sopi apre nabandi kobalola natiaki mai ebele te mwa mai kaka ya mokie nde nabandi siko kobalola dongo dongo bino bobomona deja kaka ndenge epesi deja ntango esali boye nde naotika yango sikoyo etoka bozala wana bobouge te reste branche na Belvin TV donc dongo dongo yango oyo donc natie sikoyo deja mpo natika yango etoka nde naozwa mofinuku na nga nafinika dongo dongo na nga sikoyo tokutana jusqu' après sikoyo toyeni totala nzungu na biso ya biloko na biso ndenge ezotoka na profite napesa bambote na baoya nga baoyo basabona ntongo makasi na Belvin TV donc nakoolekisa bino te na video nyonso na lokwa boza kosupport nganga mpe fo nazongisela bino donc napesi mbote na yago yago godin motema papa bob napesi bino bambote na bana nyonso nabosani te wana pena ya ngai ya kati malisi malisi malonda motema ya papa boli mawisa
Merci papa Boli pour na osa bona ki pena na mona ki et le bina ma pena Boli a subscribe dans na sepeli bambo tebele na Fallon anti Fallon bambo tebele na yo na papa Joe yanga moko ya kati ma petite ya kati petite ya tonga Fanny mewi bambo tebele na batu nyonsa o balanda nga donc mabange tebele to continue to pesa bambo te après. Wow! Yango yo, kumoni, eza dongo dongo ya zeite, o ebenda na abwe o bataka bicarbonate te. Da o eza yango to ebimi ka, dongo dongo peza da legim, ebimi, elamba mi na ndenge ka ya legim. Merci ki omeki yango, boye bisanga. Merci mingi, na ya Elize. Ya Elize yanga moko mayaya tonga depuis King na France ayisenga na sala soso ameka ki akominga pana meki soso kitoko makasi bongo ndezalaka tonga na pesi eloko na lange loko bolkepe bo meki e bongo bien tonga na lange loko na lakisi okutake ya meki azumi palubi ke na meka ki soso ezaki kitoko makasi donc na sepela ki merci na Elize merci susu na pesi na na Nora na pesi mbote bele mama na Lexi na pesi wa mbote ye kutu fumba da lobaki na meki merci na bande su merci na Stefi ameke makayabu na yoke pa Nora ko sale makayabu simba ki na sepeli donc merci na mama Marie. Merci na ya Mireille na Londres. Na pesi mino wa mbote yo nyonsa na bino nyonsa na bana po na ndebo zo support nga. Olobe pena ke yo ko support nga na 100% na sepeli ya ya. Merci vraiment to continue na dongo dongo. Dongo dongo yango yo ikomi de ako bela. Na taki na nga ma ebele te bo mona ki. Na bakse ma ite ka ma iwana o na taki. Lokwa na taki moto mkie na de e boti mai. Nako meka ko fina mo mkie kaka bomoni ezo fina na da na pete nyonso bomoni donc elaxi ke elembi so tieka boye e finani donc dongo dongo yango yo ebeli e umela te donc vite fait dongo yango na pona ki oyo ya mikuse oyo ya ver po ezaka pete par rapport ya o mususu wana na linga dongo dongo ya soupe ebele te. Donc, il y a un moni eza ya okangama. Donc, il y a un goyo. Bon meka. Bon ben anga bo yeb sanga. Merci na batu nyo sa o bazo meka ba. Biloko na olamba. Bazo lo ba deja esimbi e bimi kitoko. Na pesi merci susu. Na Noemi. Mama na boadle. Mama na boadle na pesi wambo te bele. Ma copine de dedans ya kati monika ndo monya mkulalo zo ida mikata loso te kala mingi te wazwa nyampuli nyonso ana de bin tv nyonso ezali donc yanga ma copine ekudi mwana mtete la loketo pete pete yo libanga deje kangama wana donc yefsa godé batu nyonso ba s'abonner da godé na onze la yo ma mester na onze la yo s'abonner donc na onze la bino nyonso boya ko s'abonner na Berbin TV. Donc dongo yanga yango ebeli déjà et vous me la ratez. Le quoi da na beli se ba épice na nga vana tango. Vous mo na zo fina non pe. Yango déjà faut ko tomba dongo ya kitoko ya pete pourtant o lamba ngo pe eza pete. Eza ka le quoi ndunda. Vous mo ni donc tant to o yango eza pete na munoko. Eza la bien. Yango déjà na comme déjà na suka moto toujours na sepo dongo ezika ka lo kwa fumwa donc ezika ba po ezika te ozo resultat ya bien ya kitoko fo komeka donc ndé na zabu na ningi ko na meka mungwa fo na tsaki ka ba kip na tsaki na nu mungwa te na ningi na meka mungwa na iba peso ki ebeli. Wow. Donc, kitoko, na kuoba sata mwa mungwa mukia,
Pour nous qui on pense à mon wa pensa te. Nazika mon wa nga. Oa minene hein. Mon wa oa minene. Oa pensa minene. Si salt. Donc na otaka ka mkie. Gase. Mkie kaka. Donc ya mon atie. Na baloli. Donc bambisi na soto chaki ya ngoyo. Bilo konyo soto sala ki donon donon de eza boe. E beli. Eza pe mwa zeyi men zeyi ya makasite. San kota bicarbonate. Men e bimi pe zeyi. Men zeyi ya makasite. Nde ba msu bata bicarbonate ma zeyi wo koko kata ko tombo la tezo kende. Po eza bongo te eza zeyi. Men ya makasite. Po anine bimi boe po na tsekyan wo na mwa mai na tse na kalingite. Po ya kalinga pe zali prochenma. To la sape dongo dongo ya okalinga me oza ki ya okalinga te dongo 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 na ngaya ngoyo na te bido kunyosu ona taki bo muna ki na video nenge zaboe ese beli na ngo soko meki na mnoko sukali kitoko la mama to komi na mso preske na suka po na lelo to suki a dongo dongo na biso ebeli bo munde to bandaki na kusumba dongo dongo na kati yango na sokoli na laksi bepisi na nga o na sali tomate ndembi litungulu ai muskade le bandaki to utaki na aldi na dakika na besoin ya tomate mwa blo amiki mkina zena ona sumba na aldi na sumba ki apre to bima ki to kenaki na African shop kona sumba dongo dongo na sumba ki dongo dongo na nga mwene ndeto yaki na ngo, na sali ya ngo, na sokoli, na kati. Ako toza ki na bezwen ya bloko o to lambili dongo dongo na biso toza na bezwen ya wil. Toza na bezwen tomata mbuma, mafuta lecha na lobi ya mwaneza wil. Toza ki na bezwen ya ai, ndem, litungulu, fey, na muskad, na ba pepa na biso ba poivron. O nyon soto bo, msa ki po na kolambila dongo dongo na biso. Awa, po dongo dongo na nga yango ebeli na kangi recho. Na insiste ba mama foko po na dongo dongo oyo ya pete. Non, tan na zwa ki dongo dongo na nga yango ebeli na zo balula na san. Moni eza na soupu te. Non, eza na una soupu te. Dongo dongo na nga. Voilà. Biloko na biso ya ngoyo. Yo mo talaka présentation. To ko présenter mutu biloko na mesa ataza kina nzala te, il faut pese ka posa ko lia po appétit musu se yakaka na mutan ka tala biloko za kitoko fo na meka. Donc biloko ya ngoyo bo meka, bo lamba, bo se plana mo makas. Ne bi ki na zo ba témoignage su se belé na dongo dongo oyo. Pour ba oh déjà ba liango ba yebi donc na ona yo pesa susu merci mingi na bande kuna nganyoso mama Mireille ya Brighton mutema ya papa Adolphe mama mokonzi yende mama mokonzi Queen Mada ye wana mama mokonzi Mireille na pesi mote na ya Lolo Lorraine mwasa mwindo ale kinta bana gu ye wana na pesi mote boze bele auntie mami nansu na bosani na asi na bosani mutute ma copine privée kudi na lobby déjà na pesi mbote susu na ya Mireille ya Londres merci ya po na support na yo na pesi mbote na ya Noela mutema ya Gerbe moi sa pende ye kuna sahana te donc moi sa dosse gabana ya yelo yo kani ya na muna ki na lelaki na pesi mbote na ya Elodie Elodie Emilia wana maseme ki privé na pesi mbote na Jérémy Anna bana nyonso na pesi bango ba mbote ebele na suki wana te na Yesu su ko pesa mbote na famille na nga ba nyonso balanda ngai na kin ya Flavien na pesi mbote na pesi mbote na pesi mbote na oncle na ngai Jolika ya kaya mubala pende mtasala na iuni papa le kinanga na oncle na ngai na pesi mbote na Orneline chic dame na swag
Nayabi ke olanda video nanga ko subscribe na pesi mbote na Cornélie na France na pesi mbote merci na bino nyoso ya Élysée ya nanga motema ya Feli na pesi ba mbote na bosalite na famille nanga he na pesi mbote na my lovely husband Tingi Souza yende akanga masolo daddy my daddy and na pesi sumbote na Alicia my big sister yeah, for my big sister, yeah, my friend, my best friend, Alicia, na pesi mbote, David, yeah, babies, mommy's boy. Biloko yango ebeli, donc nazawana, nazozela ba remarque na bino, ba suggestion na bino, nyonso o nyonso bozana ngo bodloba, bolinge loko bolobi. Na bosani mtu moko na bosani na pesi mbote na papa Zach na mama Rachel bosa bone na weza kawana kuna kusupport ndeko na bino na babone na nga oo na hebi kongote na bosa bone na mwini deja nombra babone mba kisama ki na pesi bino merci merci na bino nyoso boya boya lisuse bele tokuten prochainement na video asika elo nyoso oo bolingi na lamba na olamba na hebi ke na next video tozwa legume fer ndeni masala legume vert tozwa ngo na next video ndeni batumbara kamundele ndeni batumbara soso donc tozwa loko ebele ebele na next ba video na mikolo oyo ezoya bo s'abonner ebele ebele na Belbin TV ba oh non msusu oya kaka tali na s'abonner te bo s'abonner sanga vraiment bien non c'est pas la makasi ceux qui vous s'abonner massivement na chaîne na biso partager nguna ba camarade la kisa ya nguna bandeko tindela batu biso na stozo kabula ka connaissance na limi bino mingi na lova bino ya trop mes abonnés donc see you in next video bye bye.